Lemba. Tolongwe kuna parce que ye bakisaki akende hôpital, aboyi, aexige l'État. Nga nakende parquet, mais ye aboyi kokende hôpital mpo baprince babisi akende te. Amema nga na parquet, akabola succès na ngai, aridiculize nga, kiaka alalise nga, akotisa nga na parquet, simba te. Toza na Ngombe Matadi, direction Ngombe Matadi, Landu, avenue Abuya. Landu 24, Ngombe Matadi, avenue Abuya, tozana. Samira, ngaka mpona te sa mondira azala na makila moko lokola ya baproblème en fait. Biso nyonso tosaka baanalyste. Avant na kota na sujet ya na Theresia na Samira, po Samira moto akangisi ya no. Samira, bon, comprendre. Ocomprendre Sam, voilà. Biso na yo tozali na premium ti. Si tomoni mwana na millionnaire ti, millionnaire abutu ye Davina, atombaka ata mbata na ye mpo ya otyanga elongi to aya olobelanga ata demo. Mais na baaudio oyo atindelaka nga na ye, toswana, alobelangaki yo mokoto okutana na yo, okoyeba nde na bando ozela ye mpo na nga nabete kitoko, nabeti, napesi mpe somo. Ya yoyo bobini nango bobini. Ah. Oh. Ah. Olikambo nango. Lolenge osolola ya sika. Akufa lelo te, ambiance na ambiance. Yayo akufa lelo te, ambiance na ambiance. Ndeko biso aye, longwa, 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 longwa. Nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Cams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Cams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Cams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Cams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na Poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpona bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martin azo illustrer nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza. Baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. Toza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo. Okei, soit tobengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète, +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo okende kaka sur place na adresse na bango. Baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, okomona bango wana. Et puis baza mpe na Njili na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit tobengi bango so na numéro oyo na répété, +243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronier Vince baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo sala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada. Moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Yeah, 1 minute. Opiso tshungu na bata ya telefone. Biso ba efuta biso mbongo na nzela. Kaka mbaka yo, ye kutu bolinga mbongo ya mwasi. Yo na mamideko de yo ya bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, otikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde nde olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso ya baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo, ozala mpe propre, mais ekotekiso mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo mais ekosoigne mpe te en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, ba lotion, balait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir à la présentation. C'est votre humble serviteur des Karibashi, à l'homme de Boya et Makamweza, garçon 1m70 par choc, Kingo Mombelongiboul. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, si c'est la toute première fois. Vous tombez sur nos différentes chaînes, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Merci à Chris Canard, de celui qui est derrière la caméra. Il assigne les sons, images, cadrage. Je vous dis un grand merci. Merci à tous les Abakuk du monde entier. Je vous dis un grand merci. Merci à tous les bateaux, batala biso, oza Abakuk, oza Abakuk, te montala biso. Merci dans les commentaires, nos suggestions, la bino toujours, ils auront toujours la bienvenue. Je vous dis un grand merci. Aujourd'hui, c'est cet endroit que j'ai le privilège et l'honneur de partager le même plateau avec messieurs le journaliste Barezi Baza. C'est avec lui, tourné comme ça, analyse par rapport à l'actualité. Mademoiselle Ebele dans les réseaux sociaux. Bon retour au pays. Asila Bissalo, la maman de Bombo, la maman de Bombo, la maman de Bombo, la maman des Abakouk, elle est déjà au pays. Bon retour au pays. Merci à tout le monde, biso, consomme film biso. Na SB boconsommer deuxième saison ya Mama ya Ndoki na Liza Baku de SB. Oza otalaki film ya tobandi na saison 1, otali mpe sous saison 2, ekosa biso vrai kitoko. Merci à Edouche Kabouiko de préparer, merci à madame Rokia de préparer aussi, madame Alima Kamara, bato balinga biso, Alexis Mukendi, Erika Bongo, je vous dis un grand merci. Ba femme sage mpe ya mama Sila, je vous dis un grand merci. En passant, je prends devant mama Tia ya Suisse, ++ 40 44, mama Tia, ma femme sage, je dis un grand merci. Si Chris Canard est d'accord avec moi, à fond la caméra pour dire bonjour et bienvenue à Barizi Bazar. Bonjour de Karibachia. Bonjour na maintenant so balingaka biso. Oui, santé, par la grâce de Dieu, ça va, on se bat. Nzambe azosunga. Ouais, un mot par rapport à bah, ça fait un bon bout de temps, ça fait un moment. Ouais, depuis le mois de septembre, bandi première émission na tourné yango, hein. Ok. Un mot gentil, surtout bazwaki osute baki na nzala na Bariza oloba te, qu'est-ce qui se passe? Baflemme kaka, qu'est pas ça? Ouais, deux fois peut-être baflemme, deux fois peut-être mpiaka. Tu vois, biso nde totournaka boye, totravaillaka na équipe mobimba. Et lelo oyo YouTube yango ezofuta biso solar nde bando ofuta te mpona ba TikTok mo epola et tout et tout. Donc ekoma kopesanga kanda. Et alors tokoma olinga ya tosala émission, faut émission etalama ebele po efutama mpe mwa bien. Parce que omona motu boye, tosali baémission ya bien, bozotala moki, ezosala mpe mabe quelque part. Bino faut botalaka, boyebi déjà nde botalaka bafilm ya mams, boyaka mobondo, baémission ya batonton, batantine, faut botalaka yango mpe mobondo, esalaka bien. Parce que oui, ya bino bosala bongo te, des fois elembisaka. Ozomona oyo olobi lobi bonet boye, tooloba eza énergie oyo nyonso tobimisa. Ofandi olobi pendant une heure du temps, okokweya, okozwa mpe maladie épilepsie. Okata kikuzi. Tala yebisa kikuzi ekata na yo, tala niveau. Ozomona boencourageaka biso mpo kopesa biso courage ya mosala, mpo sinon to bomona moto mosusu azalaki na courage ya kosala ya bino, boencourage te, atiki na ye. Atiki na alembi na ye, achange de corps. Ata moto mosusu oya, mais Baresi Baza azalaka Baresi Baza, Dekare azalaka Dekare, po bato bakokanaka te. Moi eloko na nga moko nazala nango, bato ya baomona yango peut-être bayoka goût. Baresi mpena alokwa crème to fiba, omona. Boti kuna te, faut bango. Net mikolo nde naza na éternellement bon péché mignon. Éternellement bon péché mignon. Comment tozwi yango to bapesi yo? Tozotayele problème, bapropose okoma. Te, nga nde mutu nakomi. Ah oui, Mathieu. Mpo nga naza na nkombo mosusu ezali kuna. Ah te, bango kaka mwana kaka mito oyo yo misali na mito normal kaka. Voilà, merci beaucoup na madame Alima Kamara, mère boss. Merci na maman Nathalie Fikipo ya papa Paul Fikipo. Merci na Jules Mwanamputu depuis Montréal, Vienanga. Maman Iguette Kamanzi, merci beaucoup Bakoli Komi. Que Dieu te bénisse d'ailleurs na komela que je t'aime beaucoup. Maman Bizi Mondele, maman présidente ya Force Tranquille. Oi, maman Biza Polarate. Ma bonne guérison na yo comme d'habitude, ma propre rétablissement. Maman Bizi Mondele et merci na Rokia Kamara, Kamara Yaba Rokia, la plus belle. Cinq fois mère. Eh, Rokia Kamara, donc on laisse tomber. Et merci aussi na Gaël Fundu Mena, Shekina Vumbi Kitoko Petai, Master Motema selon mon cœur. Et merci encore na Babi à Papa Pedro, Madame Christelle Lina, Lina Christelle, Babizou Belé, Mimi Ndoumé, Ndoumé Yaba Mimi, Ndoumé Yaba Mimi, Babizou Nayo. Merci infiniment et félicitations à papa nanga Willy Claude Chama na monaki mariage na maman. Babizou Belé, viens nanga Malik Arafat, coucou à toi. Master nanga Jérémy la merveille, moi na mami. Donc voilà. Voilà, merci Barizi. Comment on a déjà, tout le monde a film, ok, tout le monde si la maman s'est annoncé dit que deuxième saison il y a Maman Ndoki. Maman Ndoki, ça film à Thérèse, on a école le pango. Oui. Ok, comment on a yango? Maman Ndoki, ça Thérèse a maman Grâce. Babanda kofina na ye bando lia bazemi. Oyo mama makambo azali mbikude, bando pia kola Grâce bafilm. Oyo sila aza mama ya Nael. Donc ezalaki on dirait ezali mpe mams te, mams place akenda kobota Nael, asengaka batiaka Nael singa na loketu oyo Grâce akataka yango wana. Voilà comment la deuxième saison déjà kozonga déjà avec force et détail nde mams annoncé biso déjà, impression kozala nini? Non, biso déjà baimpression na biso ezalaka toujours bon na un de carré. Biso olamba biloko ya qualité, raison pour laquelle bomonaka. Ere so film esili, omona mwa vide etikali mpo balambela bino ya bien. Biso ozalaka presse te lokola bato mosusu oyo esili bozowelisa kokotisa mpona lokoso ya mbongo. Mams aza bourgeoise, abonga, abonga mpenza, aza mpe na double chaîne. Sikoyo tala niveau double chaîne mpe eza na makambo. Donc mbongo oyo azwaka kaka na SB, yango wana mpe azwaka eza baku de SB. Sikoyo ekoma double. Soki otaba nde ozwa 20 000 na 20 000, akomi na 40 000. Sikoyo agagné ati, ozo comprendre? Donc akoki mpe opema, aza motu, parce que mosala tosalaka normalement kaka babiso oyo un moko mpo tokomi mpe nano te, faute de moyen. Normalement na année fuke mwa vacances, opemi mpe. Yango totonga so baprès midi mpo eza mpe nzoto opemisa no avant midi mobimba. Ozomona, nakende nano mwa vacances, nabimi, nalongola mwa stress, na travaille mpe mwa mingi, napema ata mwa 2 semaines. Yango omona mamisa mwa so afandi ake Paris. Bon séjour à Paris, ma fille Michou Membele ya motema, babizu ebele. Aza mboka ngo. Akali na problème. Je pense à émission ko ebouger. Asa. Asa émission aleka mpe kala na émission. Aleka te, Michou aza na lokola mama ti kuna neti aleki pa nani. Bato yango mpe ebele bakokende kuna, baomaîtrise ye bien te, bazala na baquestion kotuna ye comme il se doit te, baquestion cadré. Ozomona bao bakotuna makambo terre à terre, parce que monda motu fo azala na maîtrise na terrain oyo ozali. Ozomona mpo babiloko peut-être public ezelaka bayoka. Michou akokende oleka mpe ata na plateau, bandeko na biso mwa, mais babeti yango te, monteke émission ezala nul. Voilà, cause ko repos, voilà. Donc ake na ye mpe, ye Michou mpe ake mpe mwa repos mpo akotosala biso manoir. Totala 2 semaines dans le manoir, tozomona makambo ezoleka kuna. Donc c'est normal, papema. Donc voilà. Voilà, bah, c'est question namoni na commentaire, je crois, so na commentaire tout tosoya na moto na téléphone nanga adekaka même ça amesani sa biso na batitre mo ezalaka un peu compliqué kala. Batitre mo eza nango eza en fait eza na traduction mo normale, mais amasqué yango na komo mo peut-être makasi ezombrie bato mitu. Mais nde akomi na baterme moko normal, mama ndoki, bakomo normal. Mponi changement wana, particularité na bande kosala bien yaka stratégie? Le problème eza que bacongolais kaka bango moko balobaka. Bana mosusu babotami kuna, baza na besoin baapprendre lingala. Donc fo batiela bango mpe batitre de fois na lingala. Ozomona, ya important kutu eza yango titre te, ya important ezalaka contenu. So déjà bafilm ezaka oyo mamisa bando osalela bino. Changer nete. Ah, donc so il faut boconsommer titre eza eloko te, ozomona. Bapilipili na bambongo nde esalaka mwa bien, nde mwa badetail moke moke. Donc bakomisi yango na lingala to nini, toza bacongolais, langue na biso eza lingala te. Bozo comprendre te, fo tokóma na langue ya baespagnol. Edépendaka mpe selon film na titre oyo bakotia ecadré. Voilà, merci beaucoup à Barizi Baza. C'était juste l'entrée. Il y a émission sur moi mingi awa. Il y a beaucoup de choses surtout mais concernant point de vue à Barizi Baza par rapport à quelqu'un. Point. Voilà, tout dans les solo sur les réseaux sociaux, les gens se disent: est-ce que c'était vraiment important? Il y a raison il faut pas réveiller les chats qui dorment. Bon, c'est les cas de 2005 ans passés, quoi, raison sont sous les lots, notamment les solo de réception Ariachou ou azo se plaindre azaki victime, bakosaki ye, oyo balakaki ezalaki yango te, akendaki kodécouvrir makambo mosusu, lelo azosubir pire. Oyo belle famille elakaki ye mpo nazwaka mbongo yango, molive aboyaka koloba, aleki bamoments trop difficile. Lelo enfin akomi prêt plutôt ya kodévoiler vérité. Koyoka basortie médiatique ya Ariachou na réseaux sociaux, comment odigère yango? Ariachou, bambongo mpo lelo kaka yo moko aya koya makambo na réseaux sociaux, biso fo tofanda mpo tolobelo, eza buzoba. Moi je peux dire, à un moment donné, certes olobi déjà, toyoki moko momatamata na balive régulièrement, pourquoi? Ça ya sagesse na intelligence, ça ya sagesse. Maman Olive, c'est une bonne maman. Et puis mes sincères condoléances na ye. Tozalaki na matanga tate kiyo, toleli tate. Ozomona, donc pour dire quoi? Ariachou opesi biso badetail, mobali yango kutu azalaki chauffeur ya cousine ya mama Olive et tout et tout. Oyo ngai ezalaki cope te, ngai nde balingaki ngai, cope ezalaki ya bebi boye boye, tout et tout. Aya balingi yo, oyebi ke mobali na ngai aza mokati flair, ozo comprendre? Aza chauffeur non ya mama Olive. Ya cousine. Ya cousine. Mais odimaki. Peut-être na ntango mpe Arachou, peut-être azali mpe na mobali ne mwa boye oyo abanda mpe kopense ke naye obala ye mpe basala mpe foyer na bango na ndenge moko ya bien. Mais ntango ayokaki akoma Mama Olive, elo ebomaki Arachou ezalaki lokoso. Lokoso, ok, voilà. Ke Mama Olive, à l'époque Arachou abalaki Mama Olive, aza na pouvoir. Fatshi akoti na jaune, makambo ya politique yango mpe na kipaka natalaka te. Mama azalaki na pouvoir. Wana bamama baza na pouvoir. Libala ezalaka na ville, ezalaka somo boye. Oyo mama abengisi bamusiciens nyonso babeta na libala, alingaki yango mpo azwa lokumu na ntan wana, parce que eza ya comédienne moko te oyo basali ya badépenses balibala bongo. Mpo ani mama aza moto ya malamu, mama asungaka. Pourquoi babengaki mare Kadif? Bacas difficile. Ah, okutana mama, osepeli. Vie échangée. Omona mama nde aza na akoki otalanga mpe boye, ayoki nga mama mwana oyo Baresi, nasalisa ye, mwana aza na baproblème, kotala elongi na ye boye, aza na baproblème, mwana oyo nakosalisa ye, nasunga ye. Mama fa amona mpena. Normalement faut eza na miso elongwa. Ozomona mama akotala bibana oyo de carré, Baresi bazosouffrir. Tala nde tobine na matanga ya tate. Tozokita ya Sylvie bongo kuna, Aisha déjà azalaka mokuse, yaya na ngai akomi su moke, aolela tate kiyo. Babe Aisha, yo oyebaki tate, yo ofandaki na tate, tate kiyo. Yokoka Aisha, yokoka Aisha okoko la championne. Awen azokitaka yabi, yoka Aisha na tuna bien nzembo na tobi nango na mama: onyanya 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 onyanya. Tozokende na badécembre kala te. Aisha nde. Ozomona tokende na bapériode ya bafêtes ya babonne année, nati boye naongana nakende mboka mwa boye, nazobanda business na nga, mais peut-être naa na mbongo ya mwa ndambu. Mais mama yaka kotala, mpo mama atalaka bato oyo bayebi mama oyo bokotombe na émission, bokata parti, botindela mama. Mama osalisanga te, Aisha nani, bata Aisha, bata Ayashu silama, tika kota, parce que na makambo oyo nyonso ezorégner, komba bato mosusu ezala cité, parce que komba moto oyo ezopesa makasi ezaka ya Mama Olive. Esoki na bacommentaire, azokaka bacommentaire, babiki bakosaki, abi oui, Mama Olive akosaki, elakaki mambo alobaki na ye ezalaki réalité te. Belle famille mpe epai belle famille. Mama Olive alaka ye ndenge ete azali non chauffeur ya Mama Olive. C'est ça. Ete azalaki chauffeur na ye, Mama Olive aza intérêt nini yango asalisa chauffeur ne makasi? Chauffeur naza membre ya famille te, peut-être osalisa ye par compassion nde asalisaka bato nyonso ya mokili. Biso okenda kinga kati, Mama Olive aseranga maboko, abenga na kombo nanga Baresi, nazonga ndako boye, naleka diarrhée toute la soirée. Mpo nini? Nazwa chimie, nalia pa désordre, nalia ntaba ya susu, ya supu ya nini, nafongoli enveloppe edanga. Lelo congélateur nazala na ndako, oza souvenir ya Mama Olive. Mwa enveloppe wana esalisanga mwa ngombe wana, ezalaka 100 kilo ya ngombe, nakabata ba 40 kilo mpo eleki ebele. Ezaka lipamboli ya mama etamboli mpe. Mais quand ensuite bacomédien kaka bamakambo nyonso yo, bacomédien mosusu bazwa baespace susu te pene ya Mama Olive, akata mama wana ration wana bandopesa chaque fin du mois. Mpo ani? Mpo bacomédien baza basenzi, la plupart baza balokoso, baza na maîtrise de soi te. Oh, cousine ya Mama Olive, chauffeur na ye, so ye mobali nazali mokati bafleur, afaka continue kaka mokati bafleur, ye mobali ya mokati bafleur, abanda kaka bokolo. Abi ye mobali yango azalaki cousine ya Mama Olive. Azalaki chauffeur. Cousine ya Mama Olive, des fois babanda kokatisa bafleur, donc azalaki mwa azalaki. Kasi eza problème te, kaka ifaka continue kaka mosala na okati bafleur mpo abokola mwasi na bana. Ke mwana onde abalaki ya chose. Kasi ye wana ti ayo deja obali. Bakomi na poto. Sikoyo bakomi na poto, luka mosala. Mama Olive abenge bango, Mama Olive abenge bango na Paris, belle famille lobi bapesaki mbongo ebele, bapesaki mo malonga. Dekare batika biso na babêtises wana eza babêtises. Saka kosi, c'est ça. Eza babêtises. Bobimisa nde Mama Olive na makambo oyo. Ariachou silama, tika makambo ba live. Déjà to comprendre yo, olobi biso ke belle famille banda koniongo, bakanisa yo ozwaka bamillion kuna, or que ce n'était pas le cas. Ok, on a compris. Toza besoin so oyela biso na TV te, obanda oloba biso. Babêtises mpe Ritz batiela acide zika Ritz anga abome. Ah, ah, surtout na Ritz Bote, atikani ka Ritz Bote. Ngai nasalela savon matembele ya Ritz Bote. Ngai savon matembele ya Ritz Bote, napakolaka crème, baproduit ya Ritz Bote, nazika te. Ye na Ritz Bote bazali na bacopine, baza ekebeleke peut-être basonaki na likambo. Nayoki babaki bakendaki, bakabaki kodefa so 50 miso wapi esimba nde te. Yango wana nde babebanela. Tolobaka makambo mosusu vrai, tolobaka makambo mosusu vrai. Donc oza na likambo mosusu. Ritz Bote oza na rapport nini na makambo yango? Ya bayaki kobala ye pa Mokati Flair na chauffeur. Ritz Bote ayebaki makambo wana. Beke bayeba nani Mokati. Bongo sikoyo. Akozwi mpe baresi. Botika boye kosakana na bato. Borespecte bato, borespecte bato. Babiso babiloko yokanisi, babino nyonso bambongo yango bozwazozwa kuna, kasi bato mosusu mpe basepela, mpo bino bozalaki mpe danger te pembe na mama. Biso mpe toza mpe bana ya mama. Mama aza bana bato nyonso. Ndenge asalisa bino, akoki mpe kosalisa biso. So ya bino bonga bosaka neti koabuser mama, akobanga mpe koya kosalisa bato mosusu. Ale bato batombe victime no mpo ani bino déjà boliaki ekoki na ta na bino. Et puis eza makambo ya Nzambe, et puis eza makambo ya motema. Motema lelo okolamuka, lobo olamuka bien, lobo olamuki na saut d'humeur, lobo olamuki na kanda, lobo eza bongo. Lelo mama akoya kolala, aloti yo, lobi mpe azwi asalisi mpe motu mosusu, asaleli bolamu. Ah, so nakokanisa nde alela ta te. En tout cas, courage à Maa Léonie. Maa Léonie aza mama ya mama Olive, tate nde koko abota sikoyo Maa Léonie. Donc courage na mama Léonie, courage na mama Olive Lembe Kabila, mpo ye nde koko na ye tate akufaki. Tozalaki wana, tobeni onyenye onyenye, yoka biso kokita. Bateta na ndenge maboko balasi mingi ezalaka maboko likolo, ba babokami likolo, basali na loketo te maboko. Voilà, on est eloko na kati ya Baresi Bazar esima mosu eleka mpe banda kala, depuis 5 ans. Ozongi so po ye soi-disant faki mokili eyeba explication soki nini. Bon, d'accord, toyoki, passons à autre chose. Ok, ça vino bato basala vino bala mpe par ndapa bala mpe déjà nde ça arriba là. Lala wana bavie na biso nani, Saint Marc, babilo moko ebima ya bongo ke batutaka ye kuna, bamakambo ka ebele ebele. Donc voilà, tout ce qu'on va changer chapitre, tout son makambo oyo tola tolamuki, tokoyokaki ya Thérésia aza transféré na parquet epa Bellevie. Il paraît ke baswanaki so mpe na mwana na parmi bana na ye balobela, bana balobelaka Bellevie, bafingaka Thérésia, bakutana ye na nzela, epesi flamme, baloba kote oyo ezongi kote oyo, bakati so mpe mwana ngo loboko likolo nango ekobonga te. Basuki na parquet. Comment alo babi ya Thérèse azoki so na parquet, Bellevie afundi so na parquet, réaction ne Baresi voza nde? Voilà, yano zana toyoka na audio na ye. Voilà. Tokomi na commune ya Selembao, tokomi na commune ya Selembao. Tolongwe kuna parce que ye batisaki akende hôpital, aboyi, aexige l'État nga nakende parquet, mais ye aboyi kokende hôpital mpo baprince babisi akende te. Amema nga na parquet, akabola succès na ngai, aridiculize nga, akalalise nga, akotisa nga na parquet, simba te. Toza na Ngombe Matadi, direction Ngombe Matadi, Landu, avenue Abuya. Landu 24, Ngombe Matadi, avenue Abuya, tozana. Mais likambo mpo ezalaki ya samba, kende obunda na ye mwana yango, sikoyo elati ya Teresa, pourquoi? C'est ça le problème. Samira makambo te, sa mondira azala na makila moko lokola ya baproblème en fait. Biso nyonso tosaka baanalyste avant na kota na sujet ya na Theresia na Samira, po Samira moto akangisi yano, ocomprendre Sam. Voilà, biso na yo tozali na premium ti si tomoni mwana na millionnaire ti millionnaire abutu ye Davina atombaka ata mbata na ye mpo ya otyanga nelo to aya olobelanga ata demo. Mais na baaudio oyo atindelaka nga na ye, toswana, alobelanga yo mokoto okutana na yo, okoyeba nde na bando ozela ye mpo na nga nabete kitoko, nabeti, napesi mpe somo. Mpo na nini na ngai nazala na mwa raison na ngai ke ye moto aye kobanda nga. Botala na terrain mon être. Ye sam tobenge mpo totuna explication. Oyo bakutana na mwana na soki abela maladi, soki ya sucre, soki ya nini, ana na problème ya makolo, akoka kotelema tout droit bien te, aza na problème ya succès. Oyoke mwana ato asali tala sikoyo nde tofandi boye, tolobela siko mwana, tala sam babêtises, tala sikoyo. Tala. Biso tofanda, tolobela siko mwana wana. Tala e. Omoni problème. Tala mpenza mona alobaka luba mona. Mpo mwana oyo sikoyo aza na besoin azwa succès, mpo eloko ecréer oyo, mpo ya baolobela ye, ye sikoyo bato bazotya ye mpe ka neti boye. Sikoyo video ne mpe ekoti na exemple ya TV. Te, alors alobaka na monoko. Amaka biso barespect, surtout yo ese ye sam mwana wana oyo abelaka maladi oyo ya sucre, afinga yo koleka ye. Tozala logique, leka koseka nano te. Te, nazokaka neti bêtise e matin akoye tolamisanga na likambo yango et puis anga kokanda ku déjà nazosala mpe malonga mpe te, namoni na nzela. Okoki kotelemisa ye mpo nini ofingaka nga soki ndenge nini, et puis oyo kobenga yana yo moko deja obandi likambo na ofa kosilisa. Babengaka moto na intervention na moment oso omoni kosuki. Yo obengi yano, yano aye, normalement faut bokende bino bale na yano. Soki yo okei, otiki yano, ale bakanga yano soki ndenge mpo yo obambi ye soki lat, mais mwana na bi babambi ye soki lichette, ngulu yango bande kokata wapi? Mpo na ngiringiri bakomosa mpe ngulu, ngulu basala na ngiringiri. Nakamwe, nakamwe. Ye moko batongi nga 14 pince, ye moko 18 pince. Si des choses à son contraire. Epasa mabe ezalaki nini? Sam, kende kuna place ya na tindi yo oyo, soki na Ngombe kuna ya Solemba, soki na avenue Ngombe, soki Lisala, soki komona nini, kende kuna yo nde bakanga yo, basimbo kuna ya ana azala libre. Mais intervention anayaki peut-être mpona kobimisa sa, mais pour sama kokende ya na otikala. Oyebi mpe na ndenge ye sa bango abengela yana te. Yana aza mama à la base, et puis Sam batravaillaka na Thérèse ya TV officiel na chaîne na ye. Eza lokola mwana na ye azwi likambo, eza lokola Chris azwi likambo. Peut-être ndenge abengeli nga na kaka mosala na boulot. Peut-être abengeli nga na ndenge ya mosala, et puis sikoyo na ndenge ya logique, normalement soki Chris akobenga ngai na likambo ya bon, faut abenga ngai na likambo ekendaki ke batindaki ye asala reportage, exemple ya TV, nungunungu ezwi, ah wana je viens, j'interviens. Mais na likambo eza ya ye moko privé, akoki mpe kobenga nga, genre je peux traiter de loin, genre nakoki mpe koya te, genre mpe nakoki mpe koya, mpo wana etali nga te. Wana eza makambo na ye mo, mpo aza mpe adulte. Somme aza adulte, amelaka boiri, amelaka boiri, aza mpe na bato batutaka ye, asalaka vie nyonso ya bordel ya bondowe. Yo Bianka wana aza na alemba, abela maladi ya sika, aza makomite lokola tige. Bokosila na ndeka atemba. Okozipole kaka de mbata te, ekomi bozobunda na balabala, bakoti so ntina lopango na bango. Bandeko na bango bayaki. Siko bandeko yango mpe na comprendre te mponi ya bokoti ya ye sama ngo na lopango, mponi bobetaki ete bokatata matoi. Bozwa ye maboko, bosila na bango. Ngai Moura témoin, na galerie La Fontaine tokutana na Saratola à l'époque de mare aya na bango de mare na oyo mosusu akuti obala wana, soki akuti obala na Ngalapa Kadi. Yebisanga sikoyo nani tokutana boye, tofandi bango awa, biso awa, baomona biso awa, bamona biso, bakoka te, mal à l'aise, bapakata. Sikoyo nde tozali bongo, peut-être demain nanga nayokeli kaka mwa, po azali mwana nga, nanga na épargne, mpo nanga nayamba kaka Sara, mpo biso nyonso ngai na moka tobeta nde kaka Sara. Tobi soki ameki ntango toluka tosali bango kuna baprovocation, yoyebi kaka Mura toprovoke, sikoyo bakomi oyoka mal à l'aise, bakima ya kokima. Ocomprendre Sam, nayebisaka yo toujours, napesaki baconseil, olingi kozala agité trop, succès yango baluka yango ndenge yo olukaka te. Ezalaka na charisme. Ye moko alingaka bamampala wana, alobaka ye mo peut-être aza moto ya mampala ya mabe, trop agité neti boye mpena biso tomofanda, tolobela kutu so ezalaki kaka mpona likambo ya Sam na mwana na Bianka, ngai na ngai nafandisa nzoto na ngai mpona aloba ngo te. Tolobela nde mpona ya Therese, mpo aza nguli, mama kuluta babakuka. Siko awa olobela yana bato faut bayeba sujet yango eza nini. Ale mwana na Bianka azoya kofulama. Boni kosakana na bato boye. Pas selon ye faut babengi soki be Bellevue, Bellevue atie mbongo na Njami, faut bakeka na Likambo yango etali Bellevue, eza ya Bellevue. Oyo Bellevue akoya, soki Bellevue amemi bango na parquet, nazo comprendre pe te. Ebo so bamemi mutu na yango déjà, ya Gola akota prison abima, moko akota prison abima, lelo aza na poto. Na makambo ozo makambo lete ezala susu eza kaka normal kaka. Yaya, ese ere oyo likambo ya parquet to nini, eza likambo faut epesa moto panique na Congo. Mais selon bareserve, boya na paza na part ya responsabilité ya kopeya kobenda pesa matoi koloba. Kasi azomona ngo. Ozalaka na ngai. Ye moko ya na omona ngo. Bêtise mosusu mpo ezolata ezokule mpe nga mpo. Le problème nyonso ye nini, il paraît so yano dernièrement bamona ye Shema Ibele na nzela, so mpe bakala akenda bakutani na wenze nde yano atunisaki ye mwa makambo. Jema. Ok. Jema alata manete. Nayebi Jema Ebele, gros bébé. So mpe atunisaki ye makambo so mpe ndenge nini. Ale ye soki osamba mimoni ke ngai mpe nakomi Theresia, ale ye mpaka okuta na biaka ngo na ndenge ake kotelemisa ye, eza na sens. Tika makambo yango ya nini, eza nde bongo kaka olobata baluba ya likambo nini. Bokobeta na karate, bokutani, yo oleki na gauche mpe eleki na droite, mutu moto asala makambo na. Est-ce faut bokutaka botumisa na makambo boko makambo ya baninga? Ekebeleka yango ya nini? So afinga yango ekangama okende elongi. Yo sa Bianca afinga koleka nde afinga Dekare. Bianca so afa na kiti no ya kofinga Dekare, ozwi so zoba Pamela wana. Sangisa bango na baprince Lwamba, bango nyonso. Esa ya sika ezalaka na mafingo baloba. Mais prince so akutanaka nzela, apesaka mbota respect. Oyo mosusu nani, camarade nanga molai wana, Bob Molema wana, ku camarade nanga namonaki jour wana na madame. Ah, so mpe madame mosusu aza kuna, madame mosusu. Ah, nalobi kaka, ozomona eza monoko ebeti bako etalinga te, bakobongisa. Ebeti Gabi, eza histoire ya kala, aza na mobali. Ozomona. Mais yala, pardon, bana aloba. Eza na sens te, ese bana wana sa bango badango bafingaki sa baza na succès na biso nyonso nde toza na média boye, sa baza na succès yango ya somo koleka neti nani. E namoni akokita na moto na ndenge eyaka, yo finga nga mpo anini, ofinga mama na nga. Mpo loyenge so déjà amelaki so mpe trois bière encore, ye alingaka bière, loyenge. Okutami na nzela, en fait nayebi te, vomi ko moto aya provoquer yo ke yo elobeta bareseau. Tokutani na mwana na prenuma, ayina na lipapa nde na place, azotambola kaka, azoluka. Et puis tokangai na mobali. Azoluka, mais kindumba bo basala bo bamata yango te. Mwasi ya libala, tokangai mpenza kindumba ya ine. Kindumba basala ine na prenu, baolukele marché. Soit disant mwasi ya libala. Mokili oyo ya babomboka botombola na première position. Eza problème te, mwasi nyonso so abali ta ndumba. Aneka ndumba. Oui, basi ya mabala kutu baosala kindumba makasi koleka kutu ya bacélibataire. Me bandumba mo basala kindumba kaka na premium, oyo ezaka soki 22 okuta baka bamelaka shisha. Biso mpe tozala na po, biso mpe tokende osaka kindumba kuna, biso mpe tozoluka na bango. Alors tokokutana kaka kuna, tosala mpe ekebeleke. Soki basala oyo yambi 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 yambi, ye bayambi yo mpo mwana na bando ozele so ayaki aka ayoka eloko, mais ye mo atali kaka bi a te. Keba, tozali so na makamba machali po mwana so ayaki na 30 na ngai na mele mabele, nayambi ebele mabele, na melie mabele kitoko, ebangise prochainement mpo yo mwa mwasi okobuna mwa mobali te. So mobali fosala mwasi elo mwa ya somo, yo olakisa yo ya pomba, bameli yo mabele, bafibi yo pale, bafibi bacrème encore, tosomi crème, tofiba. C'est un problème sérieux. Eh, ye mo ataka bi tension, bato oyo nayebi na nga te mpo place bafibela nga libele eza mabe. Biloko ekotisa mitu. Ayebi eloko biso to banomela na table, azomela oyo, azomela oyo, bilo ya mabe si ekoti. So meki ka mabe eza. Bafibi yo mpenza, oyoki ke bafibi yo mpenza. Mais lelo komona, lelo baobenga lelo Sila aza abi mabe na miti, atambola na Ursile, apesa. Ursile na Keyesa question na ngasa, apesa mobali ya sida, koyoka makambo wana nyonso eza bavertus maka malembe malembe. Esa yesaka tola makambo aloba na ye, atambola na basila yango na ba Ursile, et puis Ursile amoka kozongisa zongisa kaka na makambo ya Sila kwani mona moto akosala vie na ye bon, aka kokole. Pourquoi Ursile acrée mpe bafan na ye banani? Babima basala mpe makambo, bakumisa mpe star na bango. Pourquoi ye saka na place ayo aloba makambo oyo ayebi motu na makolo te? Mpo ani kutaki oloba ata likambo ya nani te. Ye nde Ursule yango so aza akenda kojoue so mpe na bacamerounais soki na banani mpo ani balobi yango te. Souci na bango kaka Mams. Mams aza étoile. Mams aza madame ya solo. Madame ya solo akotaka boutique te, azosala basnap ya bachat osala. Bato basala bon, la plupart eza basenzi. Moto akotaka te, akoti e nakoti na Vuitton, mokili eyebaka, fona filme mpenza, bamona. Soit bosala bapaparazzi, soit bosala bapaparazzi, bolandaka ye na nsima, botyeli ye bato, amonaka magasin akotaka na ndenge afona asombaka bafacture. Je suis désolé, Mams asomba lunette ya solo, aza balunette ya ba 4000 euros, lunette, basac na ye asombaka ya solo, bagourmette nyonso alata ndenge yanga oyo ezongela oyo, bague, tout alata, baor, bavanité na ye. Bofingaki déjà kisita, bofingaki abotaka te, mbongo na ye moko, kasi aliani yango ti eza mpe interdit. Et puis asala mosala ne bien, akosala mosala no bien, a bafuti yo salaire na yo, ozwi ata 10 $, omeli mpe ata mwa opire ya malili, obia nasaka mpe mosala wana, nalia. Oh, botika kosakana na bato ko. Sam, kende kuna, okota yana na buzoba nasi yana ye mo peta kozipola nasama yo omemi obengi yana aye bokati dossier yo na ye na bosani bolongwa mpo ya na ye korejoindre, mais yo ndeni okei otiki yana kuna. Donc lokwa yana asali wana jema ibele ayebinga mpona soma mpe na mwana etula biankana. Bokutana na bono ndeni na ngiringiri yango, okei koluka nini yo Sam? Et puis so aza na ngiringiri yango, eza mpe babianka yango, yo Sam okei koluka nini na ngiringiri? Yana vana na ngiringiri. Boponaka banzela koleka. Bongi koza mpe bozolekaka lekaka kolukaka nini boko réalité. Franchement, bokutana ta na baoccasion eza normal na banque. Biso okutana na baprince Lwamba te. Combien faut tokutana Prince Lwamba? Nakoki mpo obeta mpe Prince. Soki azaka mokusa, alors na Prince wana veste alata bilambaka lokwa. Nakobete mpe bambata soki nakobetele neti nini, mpo bango nyonso oyo balobela mama na bango, bango tout bazala namona bango biloko te, mpo babanga nga, bazala na se na nga. Nga peut-être moto nakomona ke nakobeta ata mwa bambata, par exemple, ekozala peut-être mama bango, admettons. Mais possible na nga peut-être nakakile ye, nga nakokita te na niveau na bango. Nga na temi nabeta Prince. Ridicule. Comment va tokotala mama bango so mpe kanake matenga na bino apapola mpe mama, nakoki mpo papola mama, mais na ndenge na nga, na dignité, na valeur na nga, na humanisme na bia mama bango mpe tosolola, toseka, sauf ke bato batiaki songisongi, alanda mpe bango nde yango tobenda nzoto, mais na okipe yango te. Dati yaya aza eloko te, alikambo te. Nani atemisa dati na nzela mpo abeta? Blese bana otambola mpe azalaki na bayolo yango, na bangiringi yango ya bango kaka se yaki poto yango. Osaka na bato, faut otala cible. Mwana na soki afingaka, amanke biso respect, yo mpo replikaka sikoyo, à quoi bon? Bofingana na télévision. Yo ofingaka, ye mpe afingaka, à quoi bon? Parce que mpo beta ye kaka ata mwa demba, ata mpo par respect, eko arrive nango mpe faut bengaka yana samo, ozala makasi te, olemba, obenga nana. Et puis naosone na telefone ngai na Aisha, tozogangele ya mabe. Oh, bon, naza na stress, bostressaka bi ole bomotive nga bi. Quelle motivation bapesa yo? Sa eloko mabe bamotive yo. Moi, j'encourage pas les bêtises, hein. Bamotive bana banini? Nayebi te. Oh, boni boye, silama, tika loyenge. Samsalo yakasa lokwa yakoma nga akoma de carré, akoma munga, donc un six. Yebaka mpe ke grandeur par grandeur, même na famille yaya azalaka leki azali. Et puis moto na moto aza manière na ye ya kopese. Baotikala bango yana bo esezelo ya malonga bo Belvi bao yakota babêtises, baza considéra non bana yango babiankao bazozo kaka bamarie Jeanne bo baka bazozo baniveau ya makambo yango ndeka bango pete bakoya mpona loyenge. Belvi baza grande dame na coin na ye, aza considéra non bango. Mpo na ekiri na bango bazalaka kuna, bandaka koconsidérer Demer. Demer oyo aza mwana nga, donc eza ombre na nga na tika kuna, image na nga. Demer bapakata na ye. Apakata mpe atika bango ka bongo. Ozwi Sara, ozwi na bamabandi wana, bazali misato nde bandaka koconsidérer bango. Ata Prince bando considérer, ata nani oyo camarade nanga ba molema bando considérer. Mais babe baye mpe classe na retard déjà, donc équipe s'etondi tout ce qu'on a pété. Mais c'est que tolobaka que ça, il faut essayer d'échanger comme mela ya na baprote te. Soza pembeni na ye, bosala baémission, bosuka mpe wana, boza mpe na balimite ebi te. So moto asali mpe likambo mpe. Soki amoni moye te, alongwa na Mais ye. franchement, nazo comprendre so neti ye abundaki na mpe fona bunda, bozala mpe na makambo mosusu, bozala na conscience, bosala na boréfléchir avant d'agir. To bona likambo tongo na réseaux sociaux, tola tolamuki bato, les gens ne comprennent pas histoire ya nzembo ya Sila Bisalu oyo Bienvenu Sikisa yebela Sila. Babi ekomi déclaré moyen ekota so na générique ya film ya SBT. Qu'est-ce qui se passe par ici? Ben, Bienvenu, natali l'émission moko aleki pa Glodia Akina. Malgré Glodia bando maîtriser mpenza ye bien te, Glodia Akina fa obenga ntanga na peso baquestion. Bienvenu alobi na bapropos na bien, sa grande surprise à comprendre te nzembo ya Mams ekomi déclaré na YouTube, en fait na plateforme. Babi ezala na bato mosusu basalaka mpe système wana, bazwi nzembo, bamoni yango eza polele, bamoni ke nzembo yango ebetaka, eza bavue, mais eza polele, azwi adéclaré yango. Po nini ya kodéclarer yango? Ekomi na droit d'auteur, bambongo nyonso bando okotisa na musique wana ya bato mosusu baoyoka eke kuna. Parce que faut kolongola, ekoma baparamètre ebele ebele, ekoma makambo ebele. Soki ozomona senga makambo ebele po yo ya yo bato siko baquestion bakanisa siko yo neti yo ndongo oyiba, mpo wana je ezali ya protection. Moto adéclaré, bomona ete boyeba mpe identité nete. Omona ti bamessage eyaki ti nga, message eyaki, telefone nanga eza kuna yokaka, mpo eza na nzembo wana natiaka yango na fête ya Domaze, mpo na beke eza yango chanson promotionnelle ya Mams, eza non déclaré, biso nyonso tozo utiliser. Nga bia encore nde tokende na bafête nde bato balobaka musique, musique, toboya kotikela bino bamusique. Mpo na nini? Mpo na droit d'auteur. Encore ya Mams, toyebi ke ezango na droit d'auteur te, mpe balinga yango ezango na vacuum, babakuku bakotala na bango normal, bayoka mpe na musique esala bien. Parce que nde badéclarer yango nani, Bienvenu ye moko abi aza surpris, ayebi mpe te moto adéclarer yango. Esali mpenza mpasi parce que bando omona yango susu. Jamais Glodi na bando oyo bakotuna baquestion te, babebani te, baza na aucun problème, baza aucun problème. Toma mpe message moko Sila asali ya bibota ya yo kolula ya baninga mpasi. Kasi eloko famille maboma balinga basala, banga bazwa nde Naomi. Mami Naomi auta mpe kuna, baboyaka ye. Akendaka liboso, baboyaka ye. Même ata professeur akendaka mpe kuna, baboyaka ye. Bango elenge ekomaka so bawuti koto oyo, bafandi mpe Linda ayebi te, baza kaka bapots de fleur kuna. Mais ake kuna, tomona pla batyaka marque ya ngongondo, tozo mongondo wana, batya ye na principal, batya ye mpe na affiche to ata oyo azali secrétaire Sylvie Eseka. Mais omona kaka film batya millionnaire Ndika, millionnaire Ndika. Donc rêve na bango Ndika. Donc nde kotyaka Ndika bongo, bomata bokita na bato batalaka bino, bayebi ke rêve na bino eza Ndika. Donc rêve na bino ezali ka SB, elakisaki bamarque yango mongondo wana, baza bango biloko te. Bango nyonso wana ekiri na bango nyonso. Ya banza, pourquoi? Encore mpe Ndika azali na soif ya miniature, batiaki na bafiche ya bafilm yango wana sikoyo bakoma kotya ye mpe kuna ti mpo esale waw. Tala niveau sikoyo. Mais bakoma redevable, bakozangisa so na tournage te. Mais kasi te, rêve Mams aza étoile. Ah, sikoyo yebisanga, Mams aza étoile, yango faut batiaka Ndika à tout moment. Et alors yebisanga, tala niveau, mpo soki mpenza ke bana na ye moko bazalaki baétoile, bana na ye moko bazalaki mpenza ke bato moko ya danger, makambo nyonso kitoko, banga batya te ke o nani ngai ngai, mais Mais eza message fort nde tomona mpe Mamisa na tournage ya Jérémie, ambiance. Ouais, ye azalaka moto ya baambiance fort. Ye partout akendaka. Osentir ke yaya ye oza mpenza dessus te, oza mpenza na esengo. Yango tomonaki ndenge azobina wana, bayambani mpe na Bijou la Reine, ozomona naleki na ye décor. Mais Bijou la Reine, Bijou la Reine osantiki mwa amour, mwa mosala yambe mpenza. Aza moto âme pure. Atie bon bisou. Décor pas se retrouve maka décor mona yaka na lito. Yaya na ye mo badécor, décor Jérémie, baza basila ya mibali, mpo badécor baa bato ya loyenge ya kopesa mpe na bakutana. Mamsa azaka ami koyo baosola. Ami oboni. Likambo yango. Hey, ozomona. Mais na mabe makambo. Voilà. C'est SB mpenza, c'est bon, tomoni na na awa bombo awa awa. Awa pa. Osantu mpenza mwa. Awa pa koma opesanga kanda. Asali nini? Nabenga ye na émission, aboya olekama. Namona akenda oleke pa MK. Awa fo sosa nionga tonton avant tokota. Etikalaka motema efanda mpenza koto oyo. Bobongisa. Voilà, tokoso na suka déjà baréserve te. Oyo tolobi te, okoka kobakisa vite fait. Tolobi na biso presque nyonso. Bashia bazelaka film ezobanda kala te mpe na SB, et puis kala te na les abakou de SB, puis bientôt eloko moko, quelque chose s'annonce, hein, quelque chose se prépare déjà. Ya azali na biso na labo, tobwaka mo eloko moko wana kala te, baoyoka sango. C'est bongo. Eloko moko asomo mpenza. Somo mpenza, mitu ekolala. Sikoyo nayebi te, Miss Lolo, place motema ekovimba mpango bakosala baémission, asalaka baémission ti. Abengaka bébé santé. Boyasa nga na kosona na motu déjà koma meme nga na âge bon peut-être na mwana ye na obenge mama. Pour le respect, nakoswana mama te, même ata babelvi wana, nga naswana na ye te, et puis nafingaki te. So babi oya na émission mo baka eza fani mpena nde saka afingaka mams boye, mams boye, mams boye, oyo nga nafinga ye ezala te. Voilà. Sam Kola, hein? Kola. Bima ba bêtise. C'est très important. S'il te plaît. Yannick Chamba Godson Boss Mboka, privé personnel. Baroki kokende kende, mais Yannick Chamba arotikala. Papi Icheli, le potentiel de Montréal. Il y a de Bois Icheli. Toujours. Depuis quelque part, Barotalanga. Et merci également na Maman Huguette Kamonzi. Merci na Papa Paul Fikipo. FBT misala nde boza besoin osala ya moto anniversaire surprise, Roni Evin César, demande à mariage, décoration, Roni Evin César wana seule agence ya sûr. Obengi bango, ozala dessus te. Fini baproblème ya kozanga courant, bypass solution eye, bypass solution kala te. Bomona mpe sport ya bypass ekokota wana. Donc merci na yo de carré, merci na Chris. Numéro na ngo eza affiché na baécran na bino, bobenga wana bozwi quelques détails na olandela mpe yana mpo nayeba so bakotika ye, so mpe basali ndenge nini. Lobi lisusu naoya mpona pesa bino suite, fin ya bêtise oyo. Donc voilà, mais voilà. Bianca fai babuka ata motu encore mpe abela ane sucre. Akata loboko. Kende bakataki ye mosapi yango so mpe nini, bakataki yango bien te. Fai nde babete a na monoko tama yango na ye aza monoko mpo Belvi yango yo olobela on dirait considéraka na bafete ya Belvi ya somo batiaka ata bino ata na Jemima yango. Jemima olati déjà manete lokola moto aomona bien te. Oui. Demer. Baza na Jemima. Demer, yo yebi place, yo yebi place mokusa. Demer wana so aza te, Demer wana aza égoïste. Bo Demer aza su na makambo. Tika Demer. Aza su te. Alongwa na ye. Voilà, merci beaucoup. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était là votre humble serviteur déclaré Bachir. Je reçois pour vous monsieur le journaliste Barezi Baza. C'est avec lui, avec qui ça va opinionner par rapport à l'actualité aux à la ligne. On dira, on va, pour le point aussi, ça, je pourrais dire que Sam Tokola, il y a Thérésia. Il y a Thérésia prochainement, ba appel nyonso sama obengo na ba scandale, tu n'es pas obligé à oya to se présenter. Premièrement, pour na respect na. Peu importe ekitaki emataki so mpe mwana mpe afinga ya sika eza mpe te ape amuta liboso to akofinga oyo soir bato bafinga kuta esomo somo ozala noka Thérèse ya ano tourna par-ci par-là omata noka miniature en bon. Donc continue ta vie, on dit courage là où tu es. Je crois que ozala déjà libre avec Kami Guitare. Je vous dis encore merci, merci à tous qui nous ont suivis, merci à Chris Canard pour la réalisation de cette émission. D'ici là, portez-vous bien et bon le programme sur nos différentes chaînes. Au revoir. Nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpo na bino nyonso. Roni Events eza wana, so oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde. Bakosala bino surprise. Martinez azo illustrele nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza, baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. Toza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo. Okei soit tobengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Evans eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit tobengi bango so na numéro oyo na répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Roni Evans baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso ndeni. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo, napesi yo awa. Biso baefuka biso mbongo na nzela. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, otikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde. Kazi njo soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se. Nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela, basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo, ozala mpe propre, mais ekotekiso mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo, mais ekosoigne mpe te en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, balotion, balait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro.